Makengo TV ya Makengo Bosabone na chaîne yo Makengo TV bezo ye Makengo TV ya Makengo Bosabone na chaîne yo Makengo TV bezo ye Bosabone na chaîne YouTube Makengo TV bosabone kandeza la bosaba news bien bosaba info ya solo ya okosa te, donc abonnez-vous massivement, je dis massivement. Angola Adey ebongi sinani jeune fille au bozomo dans la photo kombo na ye Élysée Bilengi azabongo ex danseuse ya Ferregola abimaki na Zénith abina na ba clip ebele abeta na ba concert pe ebele ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement ayaki kobala na 2015 abraki mobali au bozomo dans la photo kombo na ye Jires Mawia azabongo joueur abetaka na Angola yewa les mêmes joueurs maka Joël Masirika na Angola ou akufelaka na maboko yewa lisusu ayiko bala lisusu Élysée Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015 alobaki na yeboye to sala prédote na kin après soki tokomi na Angola to sala religieux soki oboti na komima yo na poto baki kokende na mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki etango abotaki mwana mwaisusu mobali amema na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebele basi ebele wana bongo ezaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki ko disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki ebana kite bala moko mobali oyo ayako kende na province mwasi na ye asalaki accident ayako kende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali ayeko ya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola lomboto bokulaka zwa mbongo nyonso tshaba kuna bolombo Angola Adey ebongi sinani jeune fille au bozomo dans la photo kombo na ye Élysée Bilengi azabongo ex danseuse ya Ferregola abimaki na Zénith abina na ba clip ebele abeta na ba concert pe ebele ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement ayaki kobala na 2015 abraki mobali au bozomo dans la photo kombo na ye Jires Mawia azabongo joueur abetaka na Angola yewa les mêmes joueurs maka Joël Masirika na Angola ou akufelaka na maboko yewa lisusu ayiko bala lisusu Élysée Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015 alobaki na yeboye to sala prédote na kin après soki tokomi na Angola to sala religieux soki oboti na komima yo na poto baki kokende na mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki etango abotaki mwana mwaisusu mobali amema na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebele basi ebele wana bongo ezaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki ko disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki ebana kite bala moko mobali oyo ayako kende na province mwasi na ye asalaki accident ayako kende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali ayeko ya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola Makengo TV ya Makengo bosabone na chaîne yo Makengo TV bezo ye Makengo TV ya Makengo bosabone na chaîne yo Makengo
Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei ebongisi nani jeune fille au bozomona na photo kombo na ye Élysée Bilengi. Élysée Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola. Ferregola abimaki na Zénith, abina na ba clip ebele bele, abeta na ba concert pe ebele bele. Ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement, ayaki kobala na 2015. Abraki mobali au bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia. Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola. Yewa les mêmes joueurs au mtaimaka Joël Masirika na Angola ou akufelaka na maboko. Yewa lisusu ayiko bala lisusu Élysée Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015. Alobaki na yeboye. To sala prédote na kin après soki tokomi na Angola tokosala religieux. Soki oboti na komima yo na poto. Baki kokendela mwana mwasi oyo. Mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te. Après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki. Etango abotaki mwana mwa Yesu mobali amema na poto ezalaki te. Mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebele bele basi ebele bele wana bongo ezaki na Angola. Et puis mwana mwasi oyo ayaki ko disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki e bana kité. Bala moko mobali oyo ayako kende na province. Mwasi na ye asalaki accident ayako kende na province. Donc mwasi azana na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko loko te tango mwasi akufi nde mobali ayeko ya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola. Lombo to bokulaka zwa bongo nyoso chapa kuna bolongo. Angola Adei ebongisi nani jeune fille au bozomona na photo kombo na ye Élysée Bilengi. Élysée Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola. Ferregola abimaki na Zénith, abina na ba clip ebele bele, abeta na ba concert pe ebele bele. Ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement, ayaki kobala na 2015. Abraki mobali au bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia. Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola. Yewa les mêmes joueurs au mtaimaka Joël Masirika na Angola ou akufelaka na maboko. Yewa lisusu ayiko bala lisusu Élysée Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015. Alobaki na yeboye. To sala prédote na kin après soki tokomi na Angola tokosala religieux. Soki oboti na komima yo na poto. Baki kokendela mwana mwasi oyo. Mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te. Après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki. Etango abotaki mwana mwa Yesu mobali amema na poto ezalaki te. Mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebele bele basi ebele bele wana bongo ezaki na Angola. Et puis mwana mwasi oyo ayaki ko disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki e bana kité. Bala moko mobali oyo ayako kende na province. Mwasi na ye asalaki accident ayako kende na province. Donc mwasi azana na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko loko te tango mwasi akufi nde mobali ayeko ya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola. Makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo tibia bezo ye makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo. Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei, Angola Adei ebongisi nani jeune fille au bozomona na photo kombo na ye Élysée Bilengi. Élysée Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola. Ferregola abimaki na Zénith, abina na ba clip ebele bele, abeta na ba concert pe ebele bele. Ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement, ayaki kobala na 2015. Abraki mobali au bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia. Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola. Yewa les mêmes joueurs au mtaimaka Joël Masirika na Angola ou akufelaka na maboko. Yewa lisusu ayiko bala lisusu Élysée Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015. Alobaki na yeboye. To sala prédote na kin après soki tokomi na Angola tokosala religieux. Soki oboti na komima yo na poto. Baki kokendela mwana mwasi oyo. Mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te. Après en 2019 nde ayaki kozwa zemi
zemi abotaki etango abotaki mwana moye susu mobali amemai na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebelebele basi ebelebele wana bongo ezalaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki eyebanaki te mbala moko mobali oyo ayaki kokende na province mwasi na ye asalaki accident ayaki kokende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali aye koya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola lomboto bokulaka zwa mbongo nyonso tya bango na bolongo Angola Adey ebongisi nani jeune fille oyo bozomona na photo kombo na ye Elise Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola abimaki na Zénith abina na ba clip ebelebele abeta na ba concert pe ebelebele ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement ayaki kobala na 2015 abalaki mobali oyo bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola ye wana le même joueur oyo moto ayemaka Joël Masirika na Angola oyo akufelaka na maboko ye wana lisusu ayaki kobala lisusu Elise Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015 alobaki na ye boye tosala prédote na kin après soki tokomi na Angola tokosala religieux soki oboti na komema yo na poto bayaki kokende na mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwaka zemi te après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki etango abotaki mwana moye susu mobali amemai na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebelebele basi ebelebele wana bongo ezalaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki eyebanaki te mbala moko mobali oyo ayaki kokende na province mwasi na ye asalaki accident ayaki kokende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali aye koya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola Makengo TV ya Makengo Mosabone na sheno yo Makengo TV bezo ye Makengo TV ya Makengo Mosabone na sheno yo Makengo lomboto bokulaka zwa mbongo nyonso tya bango na bolongo Angola Adey ebongisi nani jeune fille oyo bozomona na photo kombo na ye Elise Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola abimaki na Zénith abina na ba clip ebelebele abeta na ba concert pe ebelebele ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement ayaki kobala na 2015 abalaki mobali oyo bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola ye wana le même joueur oyo moto ayemaka Joël Masirika na Angola oyo akufelaka na maboko ye wana lisusu ayaki kobala lisusu Elise Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015 alobaki na ye boye tosala prédote na kin après soki tokomi na Angola tokosala religieux soki oboti na komema yo na poto bayaki kokende na mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwaka zemi te après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki etango abotaki mwana moye susu mobali amemai na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebelebele basi ebelebele wana bongo ezalaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki eyebanaki te mbala moko mobali oyo ayaki kokende na province mwasi na ye asalaki accident ayaki kokende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali aye koya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola Makengo TV ya Makengo Mosabone na sheno yo Makengo TV bezo ye Makengo TV ya Makengo Mosabone na sheno yo Makengo
Lomboto bokulaka. Soir pour mon so chapa kuna bolongo. Angola Adei ebongisi nani jeune fille au bozomona na photo kombo na ye Elise Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola abimaki na Zénith abina na ba clip ebele abeta na ba concert pe ebele ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement ayaki kobala na 2015 ablaki mobali au bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola yewa les mêmes joueurs au mutaimaka Joël Masirika na Angola ou akufela kaya na maboko yewa lisusu ayiko bala lisusu Elise Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015 alobaki na yeboye to sala prédote na kin après soki to komi na Angola to kosala religieux soki oboti na komima yo na poto baki ko kindina mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki etango abotaki mwana mwa isusu mobali amema na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebele basi ebele wana bongo ezaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki ko disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki ebanaki te bala moko mobali oyo ayako kende na province mwasi na ye asalaki accident ayako kende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali ayeko ya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo tibia bezo ye makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo Lomboto bokulaka. Soir pour mon so chapa kuna bolongo. Angola Adei ebongisi nani jeune fille au bozomona na photo kombo na ye Elise Bilengi aza bongo ex danseuse ya Ferregola abimaki na Zénith abina na ba clip ebele abeta na ba concert pe ebele ayaki kobala na 2015 après clip ya dérangement ayaki kobala na 2015 ablaki mobali au bozomona na photo kombo na ye Jires Mawia aza bongo joueur abetaka na Angola yewa les mêmes joueurs au mutaimaka Joël Masirika na Angola ou akufela kaya na maboko yewa lisusu ayiko bala lisusu Elise Bilengi danseuse ya Ferregola na 2015 alobaki na yeboye to sala prédote na kin après soki to komi na Angola to kosala religieux soki oboti na komima yo na poto baki ko kindina mwana mwasi oyo po azwa zemi esalaki 3 ans azwa kazemi te après en 2019 nde ayaki kozwa zemi abotaki etango abotaki mwana mwa isusu mobali amema na poto ezalaki te mobali akoma konyokola mwana mwasi oyo bambanda ebele basi ebele wana bongo ezalaki na Angola et puis mwana mwasi oyo ayaki ko disparaître il y a un mois déjà à disparaître eska kendaki ebanaki te bala moko mobali oyo ayako kende na province mwasi na ye asalaki accident ayako kende na province donc mwasi aza na hôpital mobali asundola ye ayaka te eloko te tango mwasi akufi nde mobali ayeko ya mobali oyo anyokoli mwana mwasi oyo mingi esali bongo na Angola makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo tibia bezo ye makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo tibia bezo ye makengo tibia ya makengo bosabone na sheno yo makengo tibia bezo ye
Bosabone na chaîne YouTube Makengo TV. Makengo TV bosabone kande zala bosaba news a bien. Bosaba info ya solo ya okosa te, donc abonnez-vous massivement. Je dis massivement.